Capage TV. Capage TV. Capage TV. Sikoyo eza ti makambo ya Corneille Nanga. Corneille Nanga eu tout le temps ya ko ya koloba makambo mabe sur le président de la République. Mais Corneille Nanga à maintes reprises na TV5, na France 24, aux États-Unis, partout, il a félicité la réussite et la passation de pouvoir de l'ancien chef de l'État et le nouveau chef de l'État. Tu deviens rebelle, bapesi yo mbongo, aucun S. Non, c'est moi qui l'ai créé. Depuis le début, tu as fauté. Même Mundele a baillé. Deuxième mandat, pe kala mingi te ezokenda osila. Ah, mama wana yo moto oyebi, hein. Yo moto oyebi ke deuxième mandat esila. Fatshi aza mandataire te, Fatshi aza missionnaire. Nayebi te, mama, Fatshi aza missionnaire. Omoni, Mandataire te, hein. Oui, aza missionnaire. Ça veut dire quoi? Bosisa te, Nabi te. bokata te, hein. Excuse-moi, terme ndenge naloba. Missionnaire, ça veut dire quoi? Le Congo ndenge ekomi lelo. Ya mission, Eza sous papa na besoin Fatshi. ya mandat te. Ekomi likambo ya mission. Pourquoi la mission? Fatshi atali. À part bato bazobunda po ba récupérer Congo na rébellion oyo. Ba nga be en rébellion te, na agression minier. Po nga be en guerre te, parce que ba ningi ba agresser biso, po ba teka ba minerai na biso, agression minière oyo. Atali baza sous mingi te, oyo bakozwa pouvoir, bokonza bakoma président. Vaut mieux ezala Continuer. mission. Mission ezalaka sans délai. Mais la faisabilité eza chef de l'État. Mama, oke olongola ba salité na Kinshasa mobimba. Chef de l'État akolongola tongo na voiture na comme non, c'est la tâche de Daniel Bumba, mon gouverneur qui me suit. Donc pour faciliter chef de l'État tâche, bazolo ba ki il travaille pas, c'est faux. Pour la carte d'identité, tolandaki le 30 juin, il y a 2 ans ou une année passée, chef de l'État a l'accès sur carte d'identité. Tozo boye na kobimisa ngo siko pourquoi? Ba voisin o bataka biso toujours bataka biso la minerai. Ceci la mpe bango bakoma ba congolais, baza na ba carte wana po bango ba ke non, nous sommes des congolais. Et puis bazo la élection. Parce que élection ngo nombre ya bato ba enrôler tokoyeba. Mais nombre ya bato ba refoter tokoyeba ensuite parce que bakoza na ba carte d'identité wana. Yango tozela moment porté à 1 mois à 2 mois. Oh soki élection ekosalama au date et au moment porté, ne ba bimisa ba carte d'identité. Aoussa, ah, toi, na matete. Na flat na biso, Ozana's house, Ozana house. Toza awa. Moni. Malandi 1, numéro 5, barre A. Direction oyo. Babenga ngo Vodacom. Aha, na moni. Direction. Donc, so opusani Nde boye pont toyeli matete. wana, hein. Oyo toyeli, so opusani kaka boye pont matete. Awa, eza flat moko ya ba Congolais nyonso. Na moni. Na prix moko boye abordable. Ndenge ngai naoke Paris boye awusa, naoluka mpe eloko moko ya boye ya Paris soki ezali. Parce que awa, oza na house. Tokokota, okomona yo Na moni moko. sécurité mpe kitoko. Oh, eza na solo. Omoni neti boye courant, hein, eya mwa matata. Yo oyebi courant kini. Nayoki son, Eza groupe te o, eza. ba panneau mpe eza. Dans son groupe ekati, panneau ezali. Mais sinon te, en tout cas, Bonjour. avenue eza calme. Bampaka. Moni kota kobatama. Surtout ça. Hein, olingi te bato bayeba. Surtout ça. Bakomi esika boza. Malandi 1, numéro 5 A. Malandi eza ebele. Mais boya na Malandi 1. Eya esika moko en tout cas discrétion ya makasi. Ya kosaka na Makambo te. oyo ya pe moto ayebi te koza na kini. Ouh. Mozano na matete na Kaka Malandi. ndenge tolinga, ya tokota. Mashika malili eza. Nayesaki bino bato ebele mpe batunaki nga ndenge nini bio herbe cacao toko se procurer nango wapi. Topesaki bino ba adresse même na Londres, tokotaki topesaki bino ba adresse ya maman Angélique. En tout cas Nzambe apambola moto nyonso oyo abengaka mpe asombaka produit na biso, eza très avantageux au rein, eza mpena produit moko miraculeuse esokolaka oyo bayebisi yo ba maux de tête intense ezosila te, esilisaka oyo tension mpo neti biso totravaillaka trop air moko ekomaka mpe kobouger village ekostabilize yo tension kitoko. Nga moko nazali cobaye, nasalelaka yango, nasaleli yango na poto esungi nga, natikali ata komela kisi te. Oyo tension emati te, ndenge eloko te, yango kuna nazoyebisa pasta. Pasta boni? Nalobi na yo biloko ya solo yango. Naturel. Naturel. Nazozwa yango loka nde totongolaka na bomwana oyo ebomba biso tozala lelo boye. Tobela te mpo koko azalaka apesa biso makasi. Kisi babio rbc kwa koko alamuki apesi ki kisi. Eh. Te niveau na mono na nzoto ozala na ba 20 ans okosi biso 40 ans nzoka nde bio eh bio herbe yango oyo. Mais pasta omoni carton yango sika ndeni. Eza yango eloko moko. Eza eloko moko mais bachange couleur mais omoni eloko malamu baevolua yango kapo ekende toza mpona kosunga tozosunga est tala boye 1.5 soki osombi 10 100 nzambe po mosu amona po akaba bazoka pa pasi somba kasi somba kasi ebikisa nanu yo moko to ede mpe kongo na bitumba. Capage TV. Capage TV. Capage TV. Capage Télévision, merci d'avoir au Bolanda biso. En tout cas, vous êtes partout dans le monde, Bolanda biso. Merci aux na Brazza, aux na Kinshasa, aux na Matadi, yeba kiba na mboka. To tika mboka na biso te, to kolandela yango kaka. Molo molo pas à pas to kolandela mambo mboka. Malgré que nga capacité, ah te capacité terrain wana kokota te, terrain nyo bakadi bakoti biso to kokota te. To kokota terrain wana nyonso to kokota yango to kolobela yango parce que mboka elembi, mboka eza na pasi, balobi est-ce que kaka ndenge balobaki bakozala basenge babongi na bokonzi te pour ne pas koloba ekolo ezomonana eza yango to eza yango te. Napesi bato nyonso bakolanda biso mbote. En tout cas bozala très attentif parce que tozali na mutu ya base awa Kadima azali awa akobetela biso masolo nyonso ndenge mpenza bayimboka bazolanda Capage Télévision. Est-ce que mboka ezokende na pente to ezokende na pente te? Est-ce que ye alobi ke bomoni inauguration te ya ba permis de conduire bato balobi te mokonzi ya mboka azalaki censé akokende kuna te, balingi kotambwisa tambwisa ye pamba pamba, azali censé akokende kuna te mpo wana eza biloko ya mike. Merci en tout cas na baoyo bakolanda biso. Papi Kabea, boni. Merci beaucoup Mama Kapache. Ça fait longtemps, ça fait belle lurette. Mingi mingi bandeko nanga bakina ba étranger mais mingi mingi mikolo naza base na Matadi. Donc ceux qui ont une émission, bandeko nanga Matadi faut bolanda. Oh non, Papi Kabea, Cynthia Kapana biso te bosala émission te. Lelo oui, bandeko nanga kina partout dans le monde. Na kimi bino te mais lelo eza spécialité ba Congo. Donc nazo répondre ba na balanda nga na ba Congo, na ba Congo. Salon comme les Parisiens, hôtel de ville, gouvernorat et pas gouverneur, na mairie et pas papa na biso binyo so boyebi et pas yemoko les vice-maires bolanda émission avec intérêt, avec beaucoup d'attention. Na sepel mingi émission, oyo émission na biso. Donc tant que le base il y a des personnes au base na ba journaliste tant que mission salama na si tout ça na archive ebele au bio nous boyebi mais moi tout le bon lelo ezate to ka mama biso yende yende mokolo mituna biso ne to ko répondre. Merci beaucoup. Base za Matadi lo ni yo esalami ya malonga na Matadi kuna mabu mabanga ba te mabanga tetami. Merci. Oh ni ezalaki te esalami. Merci beaucoup maman. Na moi 2 ans et demi na sala na Matadi na sepeli mingi na bon son chef de l'État dans Zamabé tout le gouvernement parce que MCTC a sombi action ya Onatra. Naza contre ni pour te mais na sepeli pourquoi na moni ba papa na biso Onatra ebele ba bandu ko vadrouiller otala mo vadrouiller bandu telengana bazata na salaire mo malonga te bazata de compte final long payé mais lelo MCTC ya ba Qatarien et sombi presque 3 piles. Beaucoup somba c'est mettre du contrat, il y a 4 piles, 5 piles et baniko pour ça pile sur pile c'est quoi? Et ça entrepôt zo bomba ba conteneur ou à l'étranger et ya na biloko na biso. Liboso kuta biso to ça na ba pile on met to yebi ko salela yango te. Mais munyo so na Matadi parce nganda ko na centre ville place boîte benga ka Cora Arena eza pa na biso boîte munene na centre ville. Na mambo ebele za wana. So na muna tourna tala muna ka bato sala ka misala na tuna. Je me suis tuni mutu mo yebi singa non papa MCTC c'est quoi MCTC? Problème so ko sa bango ouais. MCTC eza nini mo coopération mo boye entreprise qatarienne. Et cela na gouvernement congolais et ya ko sala partenariat avec l'ONATRA. Basali ba ko sala biso to moni ba engager les gens des ONATRA, les gens ONATRA. Oya boyaki atikali. Mais quand on t'engage na MCTC oyo côté ba futi ba pensionner te babi pension na yo etali yo mais bango nde bapesa salaire ya sika. Soki osala 10 ans bando futo chaque mois mais na kalezaki bando futa bango après une année, après 2 ans, après 3 ans. Soki bafuti c'est déjà un exploit. Pourquoi bapapa ebele babandi okufa? Ngai namoni bapapa ebele baki na basérieux problème. Nabi teke nabi à 100, mais quand même ça aide de deux. Gouverneur oyo aye mikolo, en tout cas félicitations. Nani? Il est jeune. Pourquoi yoka nanu? Pourquoi nanu il est jeune? Parce que il est nanu natif ya Bakongo. C'était un natif, aza muyombe ya kuna, et puis balingi ye mingi. Bakoloba n'importe quoi. Nde tomonaki liboso gouverneur ya liboso, Badu Abadu, nango Badu Abadu, je veux dire Jacques Bamoyen, bango nyonso bayebi ye. Il n'avait pas le fond en parler, mais c'était un travailleur. Asali gouvernorat oyo eza lelo, gouvernorat ya bien, ya propre, moto asala yango Jacques Bamoyen. Akufa na sika oyo balobaki akufa na Kingaka te, bakende obete pa Kabila. C'est lui tobenga Jacques Bamoyen Badu. Mais au moins lelo ya longwe. Ako bino bozanga preuve, mais yoka. Pire petit na ye aye, pire petit na ye Nkwanga Bilolo Grâce na adjoint professeur Ntela oyo ya biso ya UDPS. Oui, bakoloba n'importe quoi, mais lelo tomoni bapolicier, baFARDC bazwi bacamion ya sika ndenge na kini eyali, mais baprovince mosusu ti lelo na bazwi babongo te. Mais ye ali te bapolicier, so omoni policier, policier aza na tena. Bateni ya sika, buta sika. Buta sika na salaire oyo emati. Donc osenti ke na Bakongo osanti mwa changement. FARDC azwi bakara sika, makambo to ya sika. Et puis na partenariat nde ezalaki gouvernement provincial na nini kuna, bakomi kozwa même ligne. Oui, toyebi te ke réalisation eyaka mbala mo 100, babongi na Bakongo beta na Matadi. Non, ça vient au fur et à mesure. Je félicite d'abord le gouvernement provincial. Trois, nasepeli na justice. Ngai nasambaka na Matadi. Bandeko na ngai, so bomona nga su na baréseau te, parce que tosambaka. Mama moko abima na TV, abima kuna na Matadi, oyo ndako na ye. Lelo bajuriste baolanda nga, bamagistrat baolanda nga. Pour avoir une maison, il faut avoir un titre de propriété en ton nom qui date de plus de 10 ans, 15, 20 ans. Biso tona titre de propriété il y a plus de 30 ans. Mama abimi na un titre de propriété il y a 2 ans. Yango tosambaka wana na épargne bino na eloko wana. Mais justice ya lelo ya Matadi, au place nga vala Matadi, par rapport à liboso nde tozalaki, ndeko nanga, avant une année ezalaki bongo te. Boya awa kasi. Ya Kin na boyi te, ya Kin nanu lokola naumeli mingi na Kin te. Je vous parle de la justice que moi j'ai vécu. Po oyo nga nazoyebisa bino eza justice oyo nga na vivre. Na Matadi. Félicitation na Mutamba, ayaki mpe aliberaki baprisonnier, apesi ordre bato nyonso tu babotola bandako ya bato, bapesa bango délai. Je crois barépertoriaki bango. Biso babotoli te, mais babengani biso bizarrement. Tosamba, nazongi naoloba babienfait ya makambo ya sika oyo eleka na bako. Bino ozalaka bongo, so basali yo bienfait, okangami kaka na bienfait ya papa Mutamba. Eza neti makambo ya mwasi na mobali. Mwasi nyonso na ndako, so amoni mobali aosani. Kasi yango ezoboma. Akokende mbala. Yango ezoboma. Faut babienfait yango ezala nde etambola partout. Bon, je m'excuse, bandeko na ngai, etambola partout, mais nalobi na mpo mama tuni bien. Lelo bokutani na papier Kabeya na Bakongo. Je parle du Bakongo, mais je vais parler aussi de la réalité de Kinshasa, parce que je suis à Kinshasa. Nakokima yango te, mama na ngai. Oyo akimaka azali mutu ya base te. Nga aza elombe. J'ai plus de 20 20 à 25 bakomelaka biso ti lelo. Naosenga te nakota na bacommunicateur ya président, mais bayebi que vaut la tête de Papi Kabeya. Or omona sepela papier akoti na liste ya communicateur, ya bacommunicateur ya chef de l'État. Papi Kabeya est prêt, mais nazolelela bino te, naabondela bino te, mais a tobeta baréalité ezolika mikolo oyo mpo na Bakongo. Mpo na nga, namoni ke sur oyo makambo Grâce Bilolo asali, pour moi na côté na 65 ou 70 sur 100. Maman, ça continuer baquestion biso akini, mais au moins pour moi, je félicite et la justice et le gouvernement provincial ya Grâce Bilolo Nkwanga. UDPS viva! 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 Vive comment la voix c'est, hein? Comment la voix c'est, parce que mabulu eza makasi. Babi nzela, le seul nzela etikali na Kinshasa ezaka nzela mino. Mama, nakosa yo te. Sikoyo soki na Matadi, oui, tozoboya te, yabi de nzela yaki mabe. Soki na banzela ebele, okota bachinois ntango tokoti awa te, toka na Matadi. Te na, bon, je m'excuse, tolobi na dossier ya Matadi, tokoti na Kini. Na Kini, mama, nga azalaki te, mais pour moi nakojuge na Daniel Bomba te qui me regarde, le gouverneur, parce que aza moto ya UDPS facilement, parce que j'ai pas eu à m'imprégner de ces 100 jours na ye. Après 100 jours na ye, na ye na Kine mpona kosala basuivi ya dossier na biso. En tout cas mpo na nga, aza moto ya UDPS. Babi muyaka moko afingisa bayaka nyonso. Mon gouverneur combattant, kokisa biso soni te. Nasepeli mingi na banzela ozosala, ozobetoni banzela mosusu namonaki na kote hotel Levin, na kote kuna liboso. Mais eloko tosenga na yo, mon gouverneur, kotya kaka loboko moko oyo ya gauche te, luka mpe loboko na droite. Esalaka marché, babo marché, bakomi na Balemba. Balemba, surtout rond-point Ngaba na Bangaba. Mon gouverneur combattant, na osenga na yo koyokisa UDPS soni te, parce que déjà bato bakomi koloba ebele. Soki mbula ebeti, tala makambo gouverneur osala, tala makambo Bumba azosala. Moi, je reconnais lelo te, je connais ntango à l'époque ozalaki nakomi na Kini, makambo oyo osala, baœuvre ntango ozalaki na parti, ntango okomi député, avant koma député provincial, avant koma baposte oza nango lelo. Je te connais avec vice le vice gouverneur Eli Yeli. Moi, je le connais depuis longtemps, c'est un grand homme d'affaires. Ata lelo akomi vice gouverneur, il me connaît, ayebi kombo na nga, ayebi place toutani, tobana Matadi na lelo. Félicitations à vous. Mais lelo naosenga na bino d'abord mosala. Mosala yango esalaka peuple akobeta maboko. Mosala oyo osalaki lelo, Fatshi amata likolo. Pole bana, Fatshi azokoka te, mboka ebebi. Mais c'est pas Fatshi, c'est le collaborateur, les collaborateurs qui sont vous. Ça veut dire comme moto aza na rôle na tâche na ye. La prochaine fois, bandeko na basala émission ya rôle ya mutu na mutu na kati ya RDC. Le rôle Kabila. Non, non, non. Maman, ça veut dire quoi? Quand on constitue tout un gouvernement, ça veut dire quoi? Et c'est papa aza chef de la famille, non papa, mais papa aza mosala nyonso te. Papa ke na oluka mbongo mpo ndako vivre, mama mosala kolamba. Ya bino komi mosala nyonso te, Papi Kabe. Te, ye azali coordinateur. Tofanda wana mpe awa. Oui mama, tokoboya te, charge, charge ekombe na ye chef de l'État, mais la faisabilité eza chef de l'État. Mama, oke olongola basali te na Kinshasa mobimba. Chef de l'État te akolangola ntongo na voiture na comme non, c'est la tâche de Daniel Bumba, mon gouverneur qui me suit. Donc bofaciliter chef de l'État tâche. Bazolobaki il travaille pas, c'est faux. Les présidents travaillent yango pour dire pour la paix. Toza nango lelo, moi paix toza nango, il faut féliciter les chefs de l'État. Babi na ntanga kala, Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu Wazabanga azalaka mpe kokita mpe akiti mpe na meeting, atuni mpe quand même: bomoni ndenge nini mpona mutu tel, mpona mutu tel? Babi pa Fatshi mpe akoma soko akoma osala yango, eza mpe likambo ya bien. Mais mama, bomonaki yango bien. Je m'excuse, naza contre Gentiny Ngobila te. Avant Gentiny Ngobila alo alongwa, nzela oyo ya, on appelle ça quoi, nzela oyo ya oyo ya Kofi, place oyo non, Kofi te, place Kofi, Mont Fleury, bamonaki na nzela likolo Gentiny Ngobila na suka. Fatshi ye azosilikela ye, bandosala nzela mo quelque part, bandokotuna ye libulu wana, akende mpa tuni mpe: bomoni ndenge nini? Mpe balobi non, ezokende bien te. Je crois Fatshi abengaki na mopanzi, ayebisi. Mosika mingi te. Oui, continuité, c'est bien, ekende. Mais bomonaki mpe na 100 jours oyo activement bwa Kamerhe, ntango Fatshi akomaki na pont Matete, comment le peuple bando koloba na ye par rapport à nzela wana, na par rapport ya gestion au quotidien financier ya oyo ya 100 jours na pont Matete. Boza témoin, bandeko na ngai, tokoloba ngo te. Fatshi asala yango. Mais mama, mikolo toza mingi makambo ya bagouverneur te, mama, oyo ya bana te. Toza mingi na makambo ya Est. Souci na biso, tosigne le contrat. Parce que tokima te. Papa, yo ozomona barebele bayesi bango bastoppe, mais bango bazo avance, bakomi te na Nyiragongo. Omoni ke bango pesa bato to makasi. Souci na bango tonégocie te. Souci na bango eza nini? Bango baganye terrain, balobaki no tala, toza na position de force. Yamoni mokonzi ya mboka aza na lelo mikolo nyonso bamokali signature ya projet de contrat minier pour la paix en RDC entre les États-Unis na biso. Yango moni mikolo mpe bato baolanda. Toyebi akeka après Donald Trump aza na parti Asie wana, aotambola bango baArabie Saoudite, baQatar, bakota. Pourquoi suka nango alinga pa yeba projet de contrat ekomi wapi? Parce que premier contrat liboso eza contrat économique oyo Rwanda signa na Arabie Saoudite, oyo Fatshi aye kosenga ye na nsima, oyo lelo ezokerelese biso na Rwanda, parce que Rwanda na rien, aza commissionnaire, mais abima nde ye kolo matière. Yango fallait ozonga na case de départ, kosoka na président wana oyo ya Émirat ya Arabie Saoudite oyo apesaki avion, koyeba le problème économique et financier mpona résoudre le problème de paix et de guerre. Mama, en tout cas babon parler côté kuna. Maman, je m'excuse. Nicolas Kazadi asopi bino. Maman, Nicolas Kazadi akosoma biso te. Moi, j'ai mes preuves. Bato nyonso bandaka Papi Kabia ti lelo, depuis tobanda bémission, bayebi ke vola. Jouissance. Jouissance, mama, eza ye nyonso. Jouissance eza ye, mama, bokolimisanga. Azaka na bino. Nicolas olanda biso wana. Je ne suis pas là pour critiquer Nicolas, mais Nicolas a fauté. On avait appelé Nicolas. Traître. On a nga benge traité te. Les PGR abengisaki Nicolas Kazadi na parquet général de la République pour se défendre na cause oyo, na cause oyo ya bamai, bamai wana, na cause ya makambo nyonso. Pourquoi Nicolas Kazadi n'a pas eu le temps ya koyebisa PGR tout ce qu'il est en train de dire ces jours-ci? Moi, je ne suis pas contre sa liberté, mais c'est il a dit ça au mauvais moment. D'après moi, il a dit ça au mauvais moment. Il fallait à l'époque Na devant table ya PGR aloba biloko wana. Sikoyo eza ti makambo ya Corneille Nanga. Corneille Nanga ye tout le temps ya koloba makambo mabe sur le président de la République. Mais Corneille Nanga à maintes reprises na TV5, na France 24, aux États-Unis, partout, il a félicité la réussite et la passation de pouvoir de l'ancien chef de l'État et le nouveau chef de l'État. Tu deviens rebelle, bapesi yo mbongo, okei na Est, non, c'est moi qui l'ai créé. Depuis le début, tu as fauté. Même Mundele a baillé. Ah mais non, mon frère, c'est na chaîne na biso, na France 24 TV5. Okumisi ton président, Félix Antoine Tshisekedi, lelo commissaire marionnette, c'est que tu ne raisonnes pas dans ta tête. Je m'excuse de ce terme. Pour moi, Nicolas, ce n'était pas le moment à deux reprises au Bima, la conférence de presse. Dans la société, ceux qui battent, baza mal intentionné, basala, basala. Mais moi, étant que nationaliste, combattant de l'UDPS plus de 22 ans, tu as mal choisi le moment. Il y a le cas, il y a le bas, le bas. Parce que si tu as une mission. Non, maman, c'est pas la première fois. C'est pas Nicolas. Jean-Marc Aleka à la télévision, il a dit, c'est dit, maintenant, bah, comme c'est na tribunal, et na parquet, bah, tout nié, paie sa preuve, l'acception de numéro avion, oh, il y a un bon one qui est ça, oh, bah, est-ce que, abim sa preuve, attends, même, bah, faut qu'on, est-ce que, bah, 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 abim sa preuve, voilà. Maman, tout là, n'a pas sentiment, t'es à mokili, parce que les autres commis la guerre, mutu nyonso azobenda rideau na côté na ye. Oh non, ezalaki boye, ezalaki boye. Mais non, botika biso. Nicolas, tu es libre de tes mouvements. On a une mauvaise pensée sur toi. Mais pour moi, tu es passé à côté à cause du mauvais moment au Yoponi. Là, c'est mon avis personnel, tant que combattant, un ancien de l'UDPS et qui a la tête qui résonne. Au cause de 1000 raisons, mais il fallait choisir le moment où Ali Bosso, Paris, Ozongi, on t'a interpellé. C'était le moment où il fallait le battre. Mais ce n'est pas aujourd'hui. Tu es en train de vaquer. Je m'excuse, UDPS c'est bon, je m'excuse, mes frères, UDPS c'est bon. Il y a eu Makambo et tous les cadres, ah, député provincial, nous sommes députés. Et puis, UDPS, il y a la désordre de place. Mais ils ont regardé tout ça, désordre. Au lieu que, on appelle ça quoi? Décision, dans Mambo, il y a Est. Mais au lieu de des autres, ah, il fallait que tu aies des autres places à Goma qu'on est allé. Donc pour moi, un conseil, si tu veux coller à la télé, les cas, dans le moment où on va bien sur le parquet, dans le tribunal. Mais coller à la télévision pour nous apprendre qu'est-ce que l'UDPS. Bisso, on a mérité du travail. Mais tu refais un chef de l'État, mais tu critiques le secrétaire général parce qu'on n'a pas de travail. Mais nous avons la tête, bande de Konanga. Tu as un bureau, tu as un intendant, tu as un chargé de mission, tu as un directeur logistique, tu verras qui vaut la tête. Au bataille des va t'amener tout le Kouta. Partout dans les même dans la Matadi, autour de la Matadi dans la ville Mouimba, on m'appelle combattant. Pourquoi on m'appelle combattant? Je ne défends pas seulement l'UDPS, mais je défends la nation qui est la République. Combattant malheureux. Oui, j'accepte. Malheureux, oui, j'accepte. Mais j'ai vu ma vie. Nous ne sommes pas des gens autres que nous qu'à partir. Mais pas battre pour pas récupérer Mbongo, mais pas passer un poste à premier ministre. Mais nous défendons. Nous sommes quittés Matadi, pas Matadi. À Matadi, il y a les Bayombe et les Banyanga, les Singombe et tout ça. Mais sur les qui n'ont le combattant, on a Moussoye, les Moulouba. On te dit que c'est une tête. Et c'est une tête pensante de l'UDPS. Même la partie Nabiso, l'UDPS Matadi, avec le président Nabiso, Aza Sikoyo, on appelle ça un rapporteur dans l'Assemblée provinciale Swami. Nous avons bien connu antenne Kin. Pas antenne Kin, parce que c'est une tête pensante qui résonne. Il y a un de ce qui a clos dossier na yo ya Nicolas Kazadi. Tu es devenu ce que tu es devenu. N'est-ce que tu étais un mania en Europe. Mais oyeba na ki makasite na UDPS awa à Kinshasa. Oyeba na quelques têtes o ba yeba na yo. Mais koyeba na pena ya ba grand prêtre ke o ya ba UDPSien. Oyeba na kite. Chef d'État a tchona kata nzungu, alambi, ba tche ba pili pili ba épice, ba mungwa o récolter traître, pas traître hein. Non non non, na benge traître te. Na bi bien boyeba na lelo Nicolas Kazadi parce qu'il a été élevé à un niveau. O wuti liboso na intendant, oye ba tcho conseiller, oye Batio, tala makambo tola na makambo ya Vital Kamerhe, lelo komi ba pire na Vital. Na procès 100 jours. Bande on a bota la procès 100 jours. Qu'est-ce que Nicolas a dit et qu'est-ce que Vital a dit? Lelo bango mbale ba komi ba ami. Oui. Mais politique c'est leur deal. C'est deal na bango. Mais là on a soboya, ne touche pas à mon père et à ma famille qui est l'UDPS et qui est ma base et ça o le ngana sali. Si tu veux dire de tes histoires, dis ça mais ne touche pas parce que eux lutte ya l'UDPS et banda avant même yo. Tu étais en Europe au cause de financier à papa, au ya Félix, mais tu n'es pas, tu n'étais pas le pion montant, il y a parti des pèses. En tout cas, limite, je suis désolé. Toujours sur la tête, il est pressé banda makambo avant yo. Parce que tant papa Etienne, abano travail na le maréchal Mobutu. Yolanda. Ah, moi, mon frère, tu n'étais pas là, je m'excuse. Obanda osala makambo en Europe partout, tu étais pas là. Donc pour moi, tu as tes droits. Wa makambo tout na dossier ya Nicolas Kazadi, en tout cas, essaye ya kosala conférence de presse. Oh, Ngai swinga te, je lui dis des vérités. Moi, j'ai pas peur des millions. Nous avons des gens à Matadi là-bas. Biawa IDPS qui ont des millions. Mais deuxième mandat pe kala mingi te ezokenda osila. Ah mama, wana yo moto oyebi, yo moto oyebi ke deuxième mandat esila. Fatshi aza mandataire te, Fatshi aza missionnaire. Nayebi te, mama, Fatshi aza missionnaire. Omoni? Mandataire te. Oui, aza missionnaire. Ça veut dire quoi? Bokata te. Excuse-moi, terme ndenge naloba, missionnaire, ça veut dire quoi? Le Congo ndenge ekomi lelo, eza so na besoin ya mandat te, ekomi likambo ya mission. Pourquoi la mission? Fatshi atali, à part bato bazobunda mpo barécupérer Congo na rébellion oyo banga be rébellion te, na agression minier, mpo nga be yango te, parce que baningi baagresse biso mpo bateka baminerai na biso. Agression minerai oyo, atali baza so mingi te oyo bakozwa pouvoir, bokonzi, bakoma président. Vaut mieux ezala mission. Mission ezalaka sans délai. Tolobi teke tokolekela délai na biso, mais il y aura toujours une inclusion comme il a l'habitude ya kosalaka. Babe yango nini, on appelle ça quoi? Ndenge amesala kosangisa bato, asangisi bato, tosoli mwana mai, mboka eza danger. Oui, oyo alingi Wenge akoti na Wenge, mais Wenge nde eza partage ya gâteau te, parce que bapesi yo kombengisa bafamille na yo, banoko. Non, non, quand on te rappelle na kati ya Wenge oyo, c'est parce que ozalaki mécontent. Yango yo mpo okendaki na Est kosema manduki, ope okendaki kosalie soit na Nanga, soit na Kabila, soit na X oyo na paster bisi moko, soit tout ça. Yango babengisi bino mpo tobongisa mboka na biso. Eza dialogue te, ezali concertation. Bana mai lokwa bwaki déçu par rapport à élection, par rapport ya X eloko, lelo tobengisi bino, tosala Wenge biso nyonso, surtout tosauve Congo par rapport ya baétranger, barwandais na bana baougandais. C'est mon point de vue. Tomoni mokonzi ya mboka, nde nalobaki na ebandeli awa, papa na biso, papa Fatshi Béton, oyo nga mpenza natya mpena maboko na nga na élection mpenza, nalobaki te, ça va. Ye nde balobi bapermis de conduire yango mpo totambola likolo ya voiture, etambola likolo ya voiture mosusu, totambola nde babi botika mokonzi ko Wana eza kaka na cadre kaka ya jendo oyo pa Nicolas alobelaki to ndenge nini? Parce que so totali mpe côté transport, linzanza makasi na mboka. Merci beaucoup, maman, pour la question. En tout cas, c'est une question primordiale. Bandeko bolanda très bien. Pour la question pertinente que maman a posée. Ça fait au moins 10 ans. Pour transport, on dirait 10 mois. Ceux qui te l'ont dit bien, ceux qui ont permis de conduire, ça fait au moins. N'habité avec exactitude, mais 10 ans. Comment un pays, un si grand pays comme la République démocratique du Congo, biso, tozangi mbongo te, tozangi ba collaborateur te, tozanga permis de conduire? C'est inéluctable. Quand je parle d'inéluctable, ça ne peut pas se faire. Fait to la carte d'identité. Mama, carte d'identité toboyi te. Mais t'as la carte d'électeur na biso. Bango sala bakangi na Rwanda. Machine de machine ya seni na Rwanda na Gisenyi. Oyo sala ba carte d'électeur. Dis-moi, ce que yebisa tango élection ngezala, qui sera rwandais, qui sera congolais, qui sera ougandais? Pour moi d'abord, toujours na page na biso ya permis de conduire. Maman, yo sara ba vol de véhicule, biso mona ngo kuna, bofandi bomoni ka bakata na bayekanga ba nini, voiture euti Kinshasa, voiture euti Kasangulu, voiture po nini permis de conduire eza te. Ntango ntango na carte rose, non, carte rose eza carte qui identifie la marque d'un véhicule. C'est un véhicule Toyota, Mercedes, tout ça. Mais la permis de conduire, c'est ce qui te donne la permission. Combien d'accidents, maman, tout le monde na nzela là, mosu bino bomona yango te, mon frère? Biso tomona, on appelle ça quoi, les remorques. C'est chaque jour qu'il y a des meurtres, il y a des accidents. Oketa na poche boye carte rose, oketa na boye mokanda asalisa permis de conduire. Papa, bato ebele awa tokóma na Congo, ayebi na okumba te. Kane azalaka chaque ntongo, balakisi ye mwa 3 semaines, un mois, akazwi remorque ye wana, bazoboma bato. Ya kosakana te. Totia na aspect ya querelle à part, mais dans des pays bien organisés comme le nôtre, malgré nos problèmes au quotidien en politique, malgré nos problèmes financiers, malgré nos problèmes socio-économiques, papa, tokozanga permis de conduire te. Mama Kapache, bandeko nanga bana, tokozanga permis de conduire te. Oui, eza mosala chef de l'État te, c'est bien, mais moto impactaka eloko nyonso tu na Congo lelo, parce que biso tu toza kolala kolala, ça veut dire quoi? Est Niragongo, Kisangani, aya te, azolamusa biso. Même bato bazopesa bango tâche wana. Tozonga na mwa nsima, bapesaki ministre économie ya kala 6 millions, akesombela biso mbisi na Noël ya 2023 mpo bakongole basepela. Tolia mbisi yango. Babateau de pêche esuka? Te, ye ministre économie wana aliaki. Natuni mpe babateau de pêche esuka? Bon, bateau de pêche, limisa mama, bandeko bolanda ngai, eza quand même organisation. Moni biso mabe na biso ya Congolais. Bokenda ntina suka. Président bimi lelo, lobi président sombela biso mapa, président sombela biso. Afoke malembe malembe oya. Eza malembe te, eza organisation. Pour construire un bateau na Uruguay, même na Paraguay, ça peut prendre une année. Pourquoi une année? Ce sont des commandes. Soki même na France, place basalaka baavion, babiloko ebele, bahélicoptère, c'est pas lelo kaka oyo parce que opesi mbongo. Commande ya batakala ezaka nini? Mama, batakala yo yebi Kimpa Vita. Onyokoli batakala awa. Mama, Kimpa Vita eza wapi? Kimbangu eza wapi? Basomeli biso baavion na x montant. Mutu lelo oyo ifala samba, yo yebi oyo toyebi te ndenge suki akende osombela biso deux avions, trois avions, Kimpa Vita, Kimbangu na wana misato eyaki ata te. Mama, esalaki combien de temps? Esali combien de temps, mama Kapashi? Tokoboya yango te. Oui, tout le monde doit s'expliquer, mais toboyaki eloko bazwi. Yo momoni avion oyo président azwi, ozotambola nango, yo moni hypersonique, mais tala avion batikelaki ye pa prédécesseur na ye en lambeau, et puis ezalaki na garage na Espagne. Mais tala lelo avion un chef d'État kotambola nango, c'est dit d'un avion. Ata président alongwe, prédécesseur olanda Fatshi après mission na ye akozala heureux, akozala heureux. Donc bref, carte d'identité, je m'excuse mes frères, papa Jean-Pierre Bemba, félicitations, mais nga sepelaki mpe, bato basepelaki, c'est pas moi. Na baquestion tozwi, fallait yo mo inauguré, mais nde opesi siko nde nini babengo nini, opportunité, chef d'État dans un entretien na conférence de presse alobeli yango. Mais nga namonanga mabe te tant que sikoyo nga azomona tant que nationaliste. Un nationaliste, c'est celui qui se soucie de sa nation. Nga monanga mabe te, mais lokwa mama Kapashi atuni, eza mituna ya bato nyonso tu ya international ya Congo. Il fallait prendre la primeur. Monsieur le ministre des Transports, vous prenez la primeur. La primeur, c'est quoi? Vous présentez cette carte à tout le monde et aux étrangers et aux gens de la diaspora. Et puis vous invitez le chef d'État à faire une conférence de presse sur ça. Mais c'est déjà passé. Mais c'est quoi? On se met à la prochaine. Sur le pour la carte d'identité. Le 30 juin, il y a 2 ans ou une année passée, chef d'État a l'accès sur carte d'identité. Pourquoi? Bavoisin oyo batakaka biso toujours, bataka biso na minerai, soki na bango mpe bango bakóma bacongolais, baza na bacarte wana mpo bango balobake non, nous sommes des Congolais. Et puis bazowela baélection, parce que élection yango, nombre ya bato baenrôle tokoyeba, mais nombre ya bato bakovote tokoyeba ngo te, parce que bakozala bacarte d'identité wana. Yango tozela moment opportun, à un mois, à 2 mois oyo soki élection ekosalama au date oyo, moment opportun nde babimisa bacarte d'identité. Tokende yango na biso na kosisa pichen. Bolobaki awa ti botelemaki awa o Kimbuta awa azokobuka, babuki train, ezoleka train koleka, ekowuta soki wapi, ekokende boye, batram ekoya awa ndeti na Bruxelles awa, train ekokende ezongi, tozoyeba te train oyo ekoleka na likolo, misusu ekoleka likolo ya bandako ya bato mpo ezali on dirait bayandroit bazobuka kaka nde système ezalaka, place mosusu bazobuka, place mosusu bazobuka te. Population kaka oyo azolela wana, est ce que akozala susu na makasi ya kokende susu kotya mokoloto na ye na élection? Mama. Mpona nini kaka bateki bango, babuki mpe kaka bango? Mama, je m'excuse. Mpona tosilisa. Mpona kosilisa, bandeko na ngai, bolimisa ngai. Ezopesa mpasi makasi. Mpona question na kozala droit au but, erreur biso bacongolais tosala, tomona bandeko ebele bauti à l'étranger. Nga moko na domaine nasala, naza na domaine immobilier, eza conseil na mpia bino: pour acheter un espace, un terrain, une villa oyo eloko, il faut bokendaka liloko ya liboso pas chef du quartier. Chef du quartier, pourquoi te? Oui, bazali chef du quartier, bazali boloba bayebi te chef du quartier. Pourquoi chef du quartier? Eza bapapa oyo bana 70, 80 ans, plus ou moins 90 ans. Pourquoi? C'est papa, quand il avait 20 ans, 30 ans, il connaissait, aza toujours kaka na même avenue, même quartier, ayebaki logistique ya bato nyonso ntango ezali na ozamba, tous ces gens qui viennent, qui venaient, oyo bazokone koya de deux. Ntango bolongo wana, boke mpe na hôtel de ville te, mpona hôtel de ville lelo eza na bahôtel de ville ya kala ya époque belge, batia basite non ne construise, basite oyo bakoki kotonga te, basite nucléaire, basite ya batest, ya batest scientifique na basite scientifique. Makambo na oyebisa bino, so bokende na télévision, bokomona yango. Mais balongola bacartographie wana, babomba. Pourquoi? Congolais alingi mbongo lokola futami te. Mpo na ye faki eteka basite wana. Neti ngai na bando ovanda na Salongo, Salongo Kisenso, na Salongo na kota ya papa Wetrafa. Ok, na nsima na biso à 100 à 25 km ayaki na site moko agricole. Ça veut dire quoi? Et marécageuse plutôt. Bando osala mpona basala biloko na bango ya baloso, tout ça. Mais ntango biso toyekota, tomoni deya si basilisi site wana nyonso na koteka. Première fois namona bato bakufi. Tolalaki na butu, mbula ebeta, tolamwi na tongo, tokuta bato enseveli par les sables. Donc mai ekoti, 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 ngombe ye ekwei. Nzoka jour wana, à l'époque, félicitations à mon vieux Banga Moyo, à l'époque azalaki vice gouverneur. Bato nyonso bayebi oyo nabengi vice gouverneur à l'époque, vice gouverneur Neron Mbungu Mbungu, oyo napesi mbote. Alamwi na tongo, alati teni ya komba, émission ezali, amata ti place bato wana bakufi, abimisi na paquet na ye mwa ba 1000, 2000, 2000, 2000, mais ezalaki deya trop tard, bato bakufi. Ntango bakei na hôtel de ville, baketala site wana, bayetala site marécageuse, site scientifique. Siko 10 mois bato bateki ya batika site wana, lelo baza te. Lelo osi balongwa po à chaque changement ya gouverneur na vice gouverneur, bayaka mpe na bato na bango. Siko 10 mois, mal wana eza ya chef de l'État. Chef de l'État atindi bango bakende oteteka biloko wana. Donc bref, ndeko na nga, kotonga na kobuka, lelo tomoni, lelo na ma campagne bakomi kobuka. Kitambo, n'en parle même pas. Siko ntango basite wana bakendaki na hôtel de ville te, po baketala basite, surtout bato baki na pembeni ya rail, bozotonga. Kolela ya papa wana eyokani, oyo afilmaki rail wana. Chaniki yango tepesi solo. Eyokani, toboyi te. Mais en tout cas, bandeko na nga, biso tout tozocompatir, biso nyonso tozocompatir. Mais faut boyeba ke dura lex sed lex, elle est dure, mais c'est la loi. Moto nyonso faut azala na molongo. Même nga aza combattant, mais toke na molongo, il fallait utiliser badroit na ngai combattant ya UDPSien. Mais na olanda parce que nous avons la raison. Ndeko na nga, bokona nde mokonzi ya mboka te, mais boyeba ndenge ya kotonga. Merci en tout cas, Pichen. Tokutani prochainement na numéro ya suka, débat mpenza na mambo ya mboka. Tokosala yango mpenza na Capage Télévision. Tokotika yango te na bato oyo bayebi mpenza kose défendre, lokuta te, défense. Biso nyonso toyebi ke UDPS mo monoko makasi ezalaka wana. Boyebi kaka ye Pichen awa ayaki koniata PPRD, mais ye yo awa singa na kingo. Luka bango baya ndenge ezalaki kala. Singa na kingo ekomi kaka défense, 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 esila. Esila te. Bameeting ya 10e rue. Moto nanga, moto ekoma périodique. Moto ozalaka awa, tosalaka émission, oyebi, to bakataka émission. Ekoma périodique. Moni na chaîne moko boye, mais ne dire mama, moni awa il faut convaincre. Komba ekufa. Komba ekufa te, mama nanga, komba ezali parce que terrain eza tellement Mosusu babayaki ti bandeko no mosusu. Te, babayaki pourquoi? Bapromesse eleki. Bango bando oluka mosala. Bandeko nanga, nga azaka kaka mpona mosala kaka te, mais naza besoin lelo Congo ezwa ata mwa ampleur, envergure ndenge ayikala. Mpona mwa mosala Nzambe apesanga, malgré toujours des difficultés, mais je me débrouille, nazobunda. Mais bandeko mosusu aya UDPS mpona mosala, ntango ozwi mosala te, abandi kofinga, abandi kocritiquer. Lelo je félicite en tout cas Amisi Makutano, mon président, vice président. Nasepeli, il a souffert, ce monsieur, mpona akóma lelo PCA ya OGFM. Ndeko na so, tonola so bafilme ya Amisi Makutano, lelo PCA mokonzi, félicitations. Mais bamisusu baza na patience wana te. Merci. Cas, merci beaucoup. Bye. Bye en tout cas. Capage TV. Capage TV. Capage TV.